Yesu kutu oyo biso nyonso tosambelaka chaque dimanche akufaka. Moto akotikala éternel. Soki lelo osepeli na pasi te, liwa ya Vie de Loin, il y aura un jour ya yo tokokoka kaka. Likambo na likambo eza na ntango yango. Ntanga informé par Gabriel Yangalios. Ntango ozomona nga, faut bozala fier, oza na artiste comédien monene ya mboka. Nalobaka yango avantage na vie, nalobaka yango avantage na vie eza kozala mwana Nzambe. Nalie poison quatre fois, mais naza vivant. Voilà, bandeko. Yo yibaki nini? Oyo mokonzi kana yibaki paka biscuit. Fongola 14 na kati, obeta combien? Ya mibale, bene londo, leka, yo yibaki nini? Oyo mokonzi kaka kaka sardine nani? Fongola 4 morceaux, obeta combien? Colonel amona de oyo akateli wana, bazoseka moninga atikali. Colonel abi oyo ozoseka ye mpona abi te mokonzi, tozoseka ye, tozoyeba te est-ce okateli boloko na baekolo mpe na basakomi mpe na bavere, puisque ye ayibi saki ya loso na chesta sukali, obeta combien? Jimmy batelami awa, bourgmestre na katikati, mwasi na suka. Bourgmestre abandeli avant nalatisa bango pete oyo aza na témoignage, alingi aloba likambo na couple, asala nini? Tomona mwasi moko abimi na suka na mwana bebe ya inane na zemi ya 6 mois, abandi koyeba elongi ya bango. Mwasi ya Jimi Belau, ntango amoni kaka, alobi: "Oyo seke zemi ya Jimi, mwana mpe ya Jimi." Apikaka crise te na mabele. Mwasi wana akomi, bourgmestre atuni: "Mama, olingi oloba nini?" Yoka mwasi wana te: "Monsieur le bourgmestre, nalingi kaka naloba, oloba mwa makasi po biso kaka suka tozoyoka te." Kuna moto sakoye. Archevêque, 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 aleka moto nyonso, archevêque, aleka moto nyonso, archevêque, tangolokaka ye. Yo bolingo ya motema bebe, yo motema ya mabanza na ngai, Mike Lokamba ye, Lokamba ye, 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 Mike Lokamba. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info. 3D, ça tourne, caméra. Qu'est-ce qui tourne? Qu'est-ce qui tourne? Qu'est-ce qui tourne dans la télé-réalité? Dans la télé-réalité, il n'y a rien qui tourne. Tout commence et ça commence. Voilà, chers amis téléspectateurs, je suis Ahmed Jibekari, votre humble serviteur, les défenseurs de la vérité. Nous sommes dans la télé-réalité, comme vous voyez, tout ce qui se passe ici, tout ce qui se fait ici, chers amis téléspectateurs. Donc, on a la télé-réalité. Awa tozali epai ya Charlie Nongi, Vue de Loin. Tozo kende, moi, somoko ya mukie. Alors, yango wana, donc, bozomona, atka nde tobandi awa kobanda nyonso tu yango wana. Donc, bozomona, Maître Lion aza wana, aye mpe parce que il fallait kaka azala asala encadrement pour que tokende tolekaleka. Donc, toza na Aidor, toza na Bimbo, Bimbo TV. Donc, abonnez-vous massivement. Te ya Bimbo te. Omoni, alingi otala, omoni anga bandango sikoyo. Kasi yo, kasi falo tika ete Bindo comme ça akotisa mbongo ekangama. Bimbo TV, donc omona bango nyonso faut kotala quoi. Ye wana te, hein? Non, c'est Bimbo TV. Ye wana, hein? Charlie Nongi ye wana. Donc toza na ye awa. Donc nde bozomona, donc tout se passe ka nde ezosalema wana toke toke. Donc. Commandement esi ezwami, tosala lisusu nini? Hein? Hein? Donc voilà. Ba selfie ezoleka, ezotoka. Hein? Yo nano amvutela mwana ngai kofungama te ko. Voilà. Voilà. C'est comme ça que ça se passe, chers amis téléspectateurs. Yo boyebi kaka donc na télé-réalité les kaka bongo. Ya kobongama ya lango te kaka nde ezosalema, ezosalema mbala moko, voilà. Donc tozobima awa po tokende tolekaleka. Je crois que ba fenêtre ekangami. Hein? Te oyo mosusu. Oyo ya lelo. Hein? Aidor. Ouais. Télé-réalité toza awa, tokende sikoyo show. Nga naza na vraiment awa. Bino bato oh Aidor, oh Aidor, oh Aidor omona, oh Aidor ozomonana te ngai yo. Oh Aidor, yo nde oza bongo. Abi ça tourne, hein? Donc, Otieli biso bibishi wapi? Oyo nde bozalaka ensemble, yango yo nde bozalaka bobalana te, tobalana te. Bato ba problème. Balukela biso kaka ba problème. Nga nde tobalana Ralph Ngindu vie na nga, je suis là de. Hein? Toza na biso wana ba Bibimbo TV en action. Donc toza wana tokende show na ye moko. Vie de loin wana sima donc babi image la suite sur Bimbo TV et puis Congo International. International, voilà. Nombre de vues wana mbongo eke epa nani? Tena ekoli biso toza ba bébé. Biso toza na ba bébé. Donc, voilà, Charlie donc gakomo linga to kabula su ba nombre de vues wana. Po mais ate to signer ka contrat te. To signer ka contrat ba nombre de vues. Azo matisela biso donc lokuta mabe ko lokuta mabe azo matisela biso penza ya. Oh, c'est Vinongi. C'est Vinongi te. Le pasteur. Il est temps, il est temps, il est temps, il est temps. Le manager. Le manager de son père. Il est mon caissier. Abim déjà? Non, il a Ah, ok. Babi, il est temps. Babi, Jésus revient bientôt. Et voilà, on y va. On sort déjà. On sort déjà. Ok, Naraya. Donc ça va chauffer aujourd'hui. Hein. Non, madame. Maître Lion. Maître Lion. Let's go. Ok. Au cas où. Je pense qu'on n'a rien oublié. On n'a rien oublié. On y va. Un grand merci à tout le monde. Ya Innocent. Aboni kosupport na loyenge boye, afuta biso combien? Bojiko, oh, nako support na loyenge boye ni Innocent afutaka combien? Ahmed, oza sur zone micro. Ino yoyebi kaka so obwaki Congo International mpenza mpenza, Congo International, donc wana mpenza, donc je te promets ke nga mpenza kasi pesaka comme ça, tolandela. 4, nous aussi ici, tout ça atokota boye. Allez, maman, toza 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Donc voilà. Malila bakoti kuna na Na Sevi. Na Sevi. Ya Ahmed. Te. Ah, te kuna mpe te, tika bakota yo, tokoti kuna ti bango wana mwasi moko, biso mpe kuna mwasi moko ti po esala bien. Elako Miriam, elako ya zu ezala te, ya zu ezala nango te, po awa eza, c'est l'équipe quoi. Voilà. Donc toza na biso awa, donc c'est comme ça que ça se passe quoi. Donc na télé réalité ezalaka nango nde boye, ezalaka nde boye. Donc oyo nyonso ekoti, ekoti o te, katakata longola boye te, eza donc nde ezala mpena. Donc nyonso eza e Malela, Malela asimbeli biso image, kasi Malela mpa kokota te. Aza derrière la caméra, ya tikalaka wana. Te, akota te, aza mpona ntango te. Donc un grand merci à vous. Seulement on vous dit que c'est la grande famille. Comprenez que Ahmed est fraîchement de Durban, mais comme on a toujours dit que le savoir ne mange jamais, là il est ici avec nous olobi avec nous, télé-réalité, tokende show. Charlie Nongi Vie de Loi se porte à merveille. Dans oyo eza bongo troisième show na kati ya Afrique du Sud, et puis bozwa quatrième show, cinquième show, sixième show. Comme on a toujours dit, l'artiste alekendaka inaperçu te. Kasi zela ti cinquième show, sixième, ntango na kokende yo oyeba. Yesu. Yokota kuna biso kaya tokabola bo. C'est Charlie Nongi vu de loin, voilà, notre artiste, le préféré de beaucoup de Congolais. Le préféré de beaucoup de Congolais, on m'a le préféré à Gabonais. Hein. Kasi nabi papa yebisa biso nanu makambo ya Gabonaise wana ezalaki ni boyebani wapi? Gabonais oyo alobi alobi ayebi nga, tokanga photo, naza star na ye, nalingaka, esali nga plaisir. Papa, na Bagabonais? Gabonaise, oui, bien sûr. La fois passée totobeta festival moko na Lubumbashi. Bacomédien gabonais bayaki, Baivoirien. Esalaki bango vol na bango, bakomaki avant Lubumbashi, bakomi lokola prestation eza samedi, dimanche. Bango bakomaki vendredi, biso tokomi le même samedi. Ngai, Esobe, Bodo. Bazalaki obligé balonga hotel, baoyamba biso na aéroport ya Lubumbashi. Oyebi ke bacomédien ivoirien, bacomédien gabonais oyo ngai nasepelaka na bango, baye koyamba Bodo, Vie de Loin. Ah, papa, c'est pas moi, Vie de Loin, Vie de Loin ye, c'est vrai. Ah, tu es mon artiste préféré. Tiaka te. Chers amis téléspectateurs, voilà. On est là, on est là, comprenez ces vidéos là. Merci beaucoup. Là maintenant, Toto qui est déjà vers chaud. Moi, comment les autres sont déjà? Non, ça s'annonce comment? Donc tokeka, donc po soki ça s'annonce awa, tant toke kuna, tomona makambo ya ndenge mosusu. Donc tokendeka okutanga oyo tokutana kuna comme ya télé-réalité, tokutango kaka. Merci beaucoup, Malela. On est ensemble, let's go. Là déjà, nous partons. Et si je Rosala, Aïda Bokor, le Brésilien, je suis accompagné de Maître Lion. Babi de là, bien assuré quoi. Contact avec tous les gars. Backstage, backstage. Ah, vidéo kaka wana, kanga photo kuna. Chuchu, don't tell him. Mokolo plan, mokolo projet. Wow. Ye moko, banduku, sate ya bongo. Our number one celebrity of Congo, ne? Okay, bado mbele mfanye. Okay, acha useme. La grande famille, la grande famille, le Brésilien. Momo. Mukasa. Oda 100e photo kangi yango. 100e photo. On est là déjà avec Charles Nongo, Vue de Loin. Comme on vous a bien dit au début, on est déjà sur place, là où le spectacle va se dérouler. Donc comprenez que Aïdor Bokwala ye wana, après moi muke, avant maintenant na salle, Charlie Nongi, Vue de Loin, l'icône, légende. Il y a pas comédien. Oh, on est toujours fiers de lui. Je suis très content quand je lui vois na bonne santé. Vue de Loin yeyo bibishi. Ah. Tala, baolukela makambo nga na danseuse. Naza, donc comprenez, bazokoka te toujours bafoto na Vie de Loin. Vraiment, Vie de Loin, Vie de Loin avec Wabankolo oyo aza bongo notre artiste musicien qui fait aussi la fierté de la musique congolaise en Afrique du Sud. Là bakutani bongo na légende ya bacomédien Charlie Nongi, Vie de Loin. Vraiment, makambo oyo ye wana, on the way from Durban. On est grande équipe qui est représentée ici. Il y a Jenny Okasa qui est là, là. Ah. Vie de Loin aza wana, wana légende na biso, toza na ye, on est fiers de lui, Charlie Nongi. Donc avant show ebanda déjà, Vue de Loin déjà aza wana sur place. Et gars, merci aussi à messieurs les producteurs, Titi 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 Tiswaka Tiswaka Lelopa. Moi, un mot, pesa moi bana Congo, bana monde entier, bonsoir. Moi, bonsoir. Et tu peux saluer. Non, ils ont besoin de toi. Bonsoir. Bonsoir, mon frère. On nous suit de partout à travers le monde sur Congo Promo TV, sur Bimbo TV. Un mot par rapport à tous les Congolais qui vont suivre cette interview. Pe nasepeli oyo Bacongolais oyo baye kosupport lelo mpo na business oyo. En tout cas, esali nga plaisir ya trop. Nasepeli vraiment, nalingi prochainement ezala monene koleka oyo. Merci beaucoup. Alors, Baraming, il est accompagné avec notre grand artiste musicien, Wabankolo. Wabankolo, un mot, étant qu'artiste, omoni bongo ndeko na artiste mpe mais comédien, ça vous fait d'abord comment par rapport à état qui nango ya maladie? Mais lelo Nzambe asali mwa grâce, ase rétabli, siko aosala mwa spectacle oyo eza bongo moko baproducteur sala ndenge nini? Ça me fait une joie immense, totalement immense, parce que de la manière où on suivait la situation de mon frère, en tout cas j'étais inquiet, mais du fait que Dieu restera toujours Dieu, je suis vraiment content de voir mon frère Vue de Loin dans une très bonne santé et je pense que ça va encore s'améliorer de plus. Je suis vraiment content et qu'aujourd'hui nous sommes joyeux de le voir sur scène. Je pense que tout ira bien. Rosette Tenville est tombée déjà. Merci beaucoup. Il n'y a pas trop à dire. Vous comprenez, on est là avec notre artiste et comédien Charles Nongi de loin. Comme on vous a toujours dit, on vous avait montré l'intégralité. On avait commencé là où, à Zovanda. Et là maintenant, on est à la place où les shows et kozala bongo déroulé. On est très fiers de lui. On est vraiment, vraiment ravis de le voir encore dans ces conditions parce que c'était pas facile par rapport à des raisons que vous connaissez. Comme on a toujours dit en anglais, God is good all the time, God is good. When I saw Charly Nongi Vue de Loin myself, I'm like, ah my God, you can change someone's life as well. You know what I mean? I know everything I'm talking about now. Donc quand je vois la vie de mon vieux, Charly Nongi Vue de Loin, je me suis dit moi-même, Nabi, Nzambe akochanger nde vie na yo. Soki akomi bongo lelo Job, c'est pour juste vous dire que ebata ye moko aidor, okoza mpe osambela obi Nzambe Vue de Loin, sala bikamwa. Parce que, yeah, c'est vrai. C'est vrai. C'est vrai. On peut se dire aujourd'hui que Nzambe a Vue de Loin. Yeah, Nzambe a Vue de Loin, sala bikamwa. Parce que c'est pas facile. Un homme, un être humain comme nous, quatre fois poison, il est toujours en vie. À combien de niveau que bato babi que non, Vue de Loin akufi? Plus de 100 500 fois dans ma commentaire, il y a partage, il y a Facebook, il y a internet, il y a YouTube. Mais Nzambe wana azo garder toujours en vie. Et quand on lui voit aujourd'hui encore sur scène, moi, de ma part, je me suis dit, bah, les leçons ensemble na Nzambe, à part Nzambe na nga nasambelaka wana, Nzambe Vue de Loin sala bikamwa. Yo besi kozali, so bon loboko oyo, tia loboko na motema, recevez loko. Comprenez la télé-réalité, donc télé-réalité, nous avons awa ambiance na star, toi awa na vestiaire, avant maintenant na podium, on va changer. On avait avec Bichi Momo, elle est tout le temps à côté de moi. Les gens pensent beaucoup à propos d'elle. Est-ce que Aïdor, Zane, il y en a Aïdor? Bon, nayebi te. Aido Bokwala aza juste master na ngai, mais siko confusion ekota, bato bakobela maboma. Amen, babela maboma. Te, lobaka ntango mosusu ozoloba mpe boye mpo mare aza ntango mosusu. Mama, fungola miso. Oh, ya Maître Lion de bitumba ebimi. Chers amis téléspectateurs, bocomprendre ka ambiance yango nde ozoleka. Ah, toza na backstage. Donc backstage eza makambo ebombamaka na nsima, esika oyo babombi artiste, babombi mpe biso pour que tozela. Donc ntango makambo ezobanda, tozokota mbala moko na ye. Donc voilà un peu. Donc mwasa bato ya Maître Lion oyo, Bimbo TV, hein, donc bosabone, boyebi kaka te nde kaka bosabonaka na Congo International. Alors Bimbo TV mpe bosabone, hein, donc voilà. La perfection, quoi. Ouais, donc basabone ko. Ya basabone. Nous juste qu'on soulever un point, balobi très important. Babi na South Africa, bino bajournaliste boyokanaka te, ezaka. Non, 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 laisse-moi finir ma question. Babi rando na rando, talaka Ahmed auti Cape, auti Durban. L'autre toza nde, ah, on est together, mais la plupart ezaka barankine oka bamusicien. Or bajournaliste Afrique du Sud misusu kutu bayebani te, eloko te. Mais pourquoi trop de rando comme ça, hein, des insultes surtout sur Basidi? Non, ok, réponds à la question. Votre question est tellement bonne, mais la réponse, je pense que pour moi, ça doit être courte. Quand vous parlez des polémiques, vous parlez des insultes, des randos, moi je trouve ça d'abord banal. Tozala wana lokola bastar te. On est là pour promouvoir la culture congolaise. On est là pour être derrière nos artistes, pour promouvoir notre culture. Soki oza journaliste, omikomisi lokola star, lokola Vue de Loin, lokola Fally, d'abord operdre way na yo. D'abord, esika makambo ekomaka yango wana. Et puis, ce que les gens ne comprennent pas, on va toujours le savoir, ne ment jamais. Comme on est là, je suis censé être bon avec Ahmed, bon avec Sevi, un Sejo, avec toi et pourquoi pas un autre concert aussi, un Johnny Okassa. Pour, na, Malela, l'empreinte digitale. Pourquoi? Et comment sikoyo likambo ya jalousie? C'est que les gens ne comprennent. Mosala oyo esalanga mpe mwa speed. Speed nango eza ndenge nini? On m'a appris que Vue de Loin, il est en Afrique du Sud. Aidor naza censé te okomisa yo pembeni na Vue de Loin. Tu dois faire tes efforts aussi. Tu vois un peu? Mais non, bato oyo bazalaka na bakanda wana nde amoni nga boye oyo deya 16e fois na Vue de Loin. Na motema na ye Aïda ozobomba vie de long d'abord. Ekomi kaka boye ondunda ya vie de loin, opondu ya vie de loin. Problème te, oyo batonga miko abenga mikolo Bokwala, Bokwala Nongi, Aïda Nongi. Nandimi na nga pour dire quoi? Lorsque osala mosala na oyo, faut ozala na makasi na barecherche d'information. Je pense tozalaki na Fally, loba eloko jour wana Fally obi Aïdor, oh boye awa une heure nabi te, prise na oye awa yango na ye eza mosala na biso. Moi, c'est juste un petit conseil: les autres mélangent ces boulots avec mamso mosusu. So nous, on est passionné de ça. Tokomisa yango lokola eloko moko boye, sans yango na kolia te, parce que je pense que dans ces boulots naza censé ya kozala toujours rap na nsima. Boulot nayebi ke esili, nazwa mwa 2000, mwa 200, mwa 500, 600, ça va me permettre ya kozala rap. Sikoyo baoyo bakanisaka ke mosala oyo faut tozala bapolémique, moi, de ma part, naza na rancune na motu te, naza rancune na motu te, naza na ennemi na motu te. Mais au moins ceux qui veulent faire de moi leur ennemi, nayebi te. Neti Ahmed auti Durban, bato amonanga toyaki nene Héritier, yayebi ya nakosi père, toyaki nene Héritier Watanabe. Au moins Ahmed aosala effort, hein? Parce que aza na Dirba, apumbwa na Dirba directement akomi na Jobourg. Ozompa na Héritier na Jobourg, wato abi oh batali babi te, Dirba aza mpe, Ahmed aza wana, Aïda azalaki toujours wana présent. Sikoyo baranki nyonso oloba wana, je pense aussi la vision est différente. Mais tu connais au moins ce que je parle. Je comprends. Papa, surtout awa na Jobourg. Métier, hein? Mais la Intériorville. La vision est différente. Neti nga sikoyo boye naosala émission mosusu ya baanglais, ya français, nake na bawoyi na nga so bandenge mosusu mpe ka émission. Vous pouvez entrer, hein, parce que la télé-réalité, yeah. Nakata bona moni bokosi. Yeah, ok, Ahmed. Ok, moi je dirais seulement ceci. Hein, je dirais seulement ceci. Et donc, bah, on va mettre trop de français, trop de logique, tout ça là. T'es bah, trop de français, trop de logique. Ce que moi je dirais seulement, ezaka ke. Donc, nyonso tout et les kaka par rapport ndenge Aïdor alobi, eza makambo ya ba les savoir-faire. Omoni, les goûts et les couleurs ne se discutent pas et puis se diffèrent. Omoni, so omoni mutu azomema ba rando na monde ya média, parce que nga aloba yango toujours que monde ya média, c'est un travail, eza métier moko noble. Omoni métier oyo ntango ebanda eya donc ya bato oyo, donc faut vanda nano na ntiki mpenza, ontike nanu obukine nde balobaka wana, c'est alors kokotelema liboso ya caméra, parce que tu représentes la masse. Ozomona oza d'abord une figure publique oyo bato baza kotala. Alors so omoni babiloko wana ezosalema mpo nakowangana te, oyo eza télé réalité, nakowangana te. Donc c'est à dire eya makambo esalemaka, mais so omoni moto azomanifeste bacomportement ya ndenge wana, c'est à dire ke azwa éducation ya ndako na bango, azoya komema yango na mosala oyo esengelaki ezala noble. Ozomona, donc c'est ça le problème, parce que nga nabangaka nanga motu te na mosala. Ozo comprendre, soki oza na savoir, oza sûr ya oyo yo oza na ya oyo yo oyebi, alors obanga no te. Moto akoya ata aza na talent nde Aigor aza na talent. Nayebisaki lelo, on s'est dit de vérité, nayebisaki non, en tout cas natalaki émission na vidéo, j'ai apprécié, ye pa ayebisi nga la même chose et je pense que eutaki na motema. Ozomona tokutana ye na Bibiche, nayebisaki oni Bibiche, nga alela yo grave. Ozo comprendre, donc c'est pas dire que non, so nalela yo grave, nalela yo na ndenge ya bolingo. Non, Miriam Elako awa bolingo ya te. Maman Miriam, big zouzou bien à toi. Donc, mais nayebi ke oza na ye wana. Eza télé-réalité, tobwaka kaka wana. Madame, hein? Maître Lion, Maître Lion ya kombo eza nani, madame? Madame Léopard. Madame Lion. Voilà, chers amis téléspectateurs, donc il y a des lois. Donc naoloba boye, donc c'est-à-dire eza nango ndenge wana. Donc so omoni moto azoya na rando na esika ya mosala, donc comprendre ke eza éducation awuti nango na ndako na ye to na balabala, ayelinga aya nango na makambo ya mosala oyo eza noble. Ozomona, parce que totikalaka jamais komona bavie na biso balukunku sampu na banani Kabulo, mwana Kabulo na Kayumbi Beya, parce que wana nde baidole na nga. Ozomona na Congo baidole na nga mpenza ezalaka Kayumbi Beya, papa Kayumbi Beya na natangi komoni tout à l'heure. Kabulo, mwana wa te, Kabulo. Te. Kabulo. Ngai ezalaka Kabulo te, Lukunku Sampu na Kayumbi Beya, wana baidole na ngai na Congo. Sur le plan international, idole na ngai ezalaka Jacques Martin. Ozo comprendre, donc soki bomoni kaka baidole ya mutu, bo comprendre mbala moko kino nabi aidole ya mutu te, nabi baidole ya mutu, donc bo comprendre kaka. Alors eza nango kaka ndenge wana. Normalement faut tozala na biso free wana, ntina okangela moninga porte te, parce que ngai na musulman, biso olobaka kino oyo ya yo eza kaka ya yo. Donc jamais so okangeli ozo waaleykum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Ozomona, donc ngulu ekotaka te, yango mona masanga mpe ezokota te. Voilà, lekisa micro boye. Voilà, etake artiste comédien, nayo nabakisa kaka eloko moko constant nasala, puisque nazwa mwa chance voyage bamboka ebele kaka na mosala oyo. Constant nasala, bandeko na biso bajournaliste ya bamboka bapaya, bolingo eza moke. Ntango boyoki ke ndeko na bino artiste ye moto na moto fo oyo ati bowela kaka kokondane baninga te ke ah, bakomisi videlo ya bango. Non, naza ya bino nyonso. Nani yango oyo bandanga na ye aye koluka ngai na bino, boyebisi ke naza te? Non. Babibishi bayaka, baedor bayaka, bajeni bayaka, tolambi, tolie, tomeli, ambiance, tokangi bafoto oyo eza, tokaboli oyo eza mpe te, tokabwani, eza mpe kaka ndenge wana. Donc ce n'est pas dit que soki Ahmed ayokanaka te na Bibishi Mbombo et que Ahmed aza nanga Bibishi azomona kende ti non, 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 non. Ba rancune na bino ezala na mitu ya ba artiste te. Artiste eza ya biso nyonso. Ozo comprendre, ya biso nyonso. Olingo sala émission na ngai tokutana se nini te. Te babenga ngo nini? Nini connection oyo batindaka adresse wana? Location oye tokutani. Ozomona, c'est pas dit que nga video na sola na esobe te, na baka asalisa kwa tambola na esobe boye, nga na oya te po esobe moto liboso monene. Non, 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 bolongola barankine wana. Toya mboka mopaya, tozala na bolingo po to avancer, tozala kwa ba Nigérien, hein, tozala kwa ba Congolais te, tozala pena ba Nigérien. Nigérien moninga akouta mboka na bango maboko pamba, ye Congo wana bomona baye na maison oyo bazwi monteur moko, bazwi nini nini, baformele maison. Ye soki ateki, azongiseli bango bénéfice wana, ye patikali na maison. Ezosala ke bazala fort po ya venir. Makambo eleki ya xénophobie, bomoni yango, mais batelemi, babunda na mboka bapaya. Mais biso tozaka na batelefone, yaya kobima te nini, mais place osala nango désordre eza nango te, mais ozobangisaka bato, yaya kobima te. C'est ça congolais. Ozo comprendre, tozala mitema mabe te na mboka pala, tozomidindisa. Ok, babi loboko moko esukola elongi te. So tokangami, toza na bolingo, tosala force ya pays. Merci, je viens bien. Merci beaucoup. Ouais, nga na bakisa boye, na bakisa boye. Donc quand Vue de Loin alobi, donc natala ye Vue de Loin na émission ya Idor, nga atala ba émission bato nyonso. Ntango nakutani na Bibishi Mbombo, abi na nga non, nga alonga deja kuna, nasali bord na nga moko. Eloko ya liboso nayebisaki ndeko na nga Bibishi, nayebisi Bibishi, pesa nga, naza kosabone kaka sikoyo. Donc nga video nyonso ekomelaka nga. Asabonaki déjà. Siko esale nini soki Ahmed akomi na bavue, akomi okotisa? Point oyo Charlie a soulevé, c'est vraiment très important. Que non, eza te que non, soki bato baza na Vue de Loin, bakomisi que non, Vue de Loin akomi ya bango. C'est pas ça. Est ce que yo osali effort que non, obenga Vue de Loin, oza wapi, po oyo asala émission, po ekomaka boye, bango bakomomona lokola Vue de Loin oza ya bango? C'est pas ça. Osali, biso mpe tosala effort, tokoma ya oza pembe. Pendant que nga naza awa, naoke na 2 mois, nazalaka na Bibiche, nazalaka na Jeni, nazalaka na Idor, masala mosusu nani oyo tokendani kuna to abeta ya possible. Jobo makambo, nazalaka na ye, nazalaka na ye nanga bokuma. Mais lokola bomemisaka Bibiche na Jeni ngambo, est ce que ngai na yo si tosala émission? Combien de fois ozobondela tosala émission nango boye? Na Jenny bosali? Non te. Ozomona, donc bazalaka trop na Jenny, na Bibiche, mais na bango na basali bémission te. Mais ngai na ye na nsima tosali, Aidor basi basalaki, mais sikoyo aza lokwa ya bango ya ye na Jenny, mais bango mibale na basali na bango bémission te. Donc c'est pour dire que moyen ya kokangela mutu porte eza nango te. Eza kaka kino étoile na yo eza ya yo. Étoile nde omona ezalaka na likolo wana. Ngai aloba yango toujours ke nyonso ebrillaka ndenge moko te. Moko omona monene makasi, bomona yango mpenza banini, mosusu omona ezobrille nango mokie. Siko so olingi sikoyo yayo otumbola na nko, donc eya neti ozomikangela baporte. Voilà un peu Vue de Loin na nzembo na nini, na émission ya Aidor, ayembi nzembo, aoyemba nzembo moko ya bolingo. Alors eloko na oyebisaka na bato koyo ya monene okati ya lingomba, tolingana mpe tosalisana na bolingo ya Nzambe. Voilà un peu. Dekauche langola ayembaka défense. Voilà. Et puis, ce que les gens oublient, c'est quoi? Omoni biso bakopi oyo to tobandi yango ya télé réalité yo bata Ahmed Abi, eza likambo ya makila. Et puis deuxièmement, eza ntango olingaka eloko na yo, tu vas faire tout en sorte que opesa motema na yo na eloko olingaka, otia énergie na yo. Il a ses préoccupations, il a ses activités. Alongwe Durban, ye awa, il est ici avec nous à Johannesburg. Po tona Johannesburg, tona Durban te, baminga monaki na Durban pour juste accompagner l'artiste, mpo na leke mosala na ye. Lokola alingaka yango mingi, eza passion na ye, abi te nazala Aidor, ah, nanga zonga loloma na rapporter yango, nazala na show. Vous comprenez aussi? Donc là, c'est que totiaka longo na motu na biso. Et puis Vue de Loin aza un homme, toloba Vue de Loin. Et puis babiso boyeba, Aidor apeti na nga ya lelo te. Yaya na Aidor nde bayaya oyo bayamba biso na Chic Choc Loyenge. Donc Aidor oyo ya répétition mwa aka pembe makasi. Bonabi kaka na bakindumba mpe stress yango azoyinda te toya bato yango azoyinda mais ah petit ntango nasali groupe na nga tout vient de Dieu, ntango nasali groupe na nga tout vient de Dieu, presque baacteur ebele bozomona na ba YouTube wana, baya Fifi, bakilote jaune, ba R10, bakela yangani, bamobikisi, balor, baraisa, baclaudia, baza baacteur na ngai. Première émission oyo naleka na annonce ke nasali groupe na Kinshasa, naleka epai ya Bibish Mbombo. Siko barelation na nyonso fo tokontaka yango mpe ozomona. Donc eza nango sans polémique, naza ya motu tout. Et puis tala moto oyo bozowela mpena maladi, eloko ya boye mpena bozowela. On est ensemble, tout ce qui a paiement. Là déjà, on part déjà dans la salle. Avant, tout ça, bon, vu de loin. Orchestre oyo evoluaka awa na kati ya Afrique du Sud, surtout lelo tozoseka agogo avec l'homme qu'on appelle Charlie Dongi Vidolo Nasir Boyebi, avec tant de réalité olekaki na vie na ye, malade, poison, mais God is good, ndenge baanglais balobaka, apesi ye bonne santé. Nde lelo alobi avant azonga na ye mboka, il a au moins pensé ya passer na biso encore ces très beaux moments, ces très belles soirées oyo tokoseka gogo. Un grand merci à Metropolis d'être là. Metropolis babi sécurité assuré, bamaître ya boka balukaka mpe laro na bango Metropolis. Merci pour la présence. Merci pour la présence de Jamie Okassa, la charmante Bibiche mon placement, Ahmed on the way from Demain. Et pourquoi pas aussi à Estra Maïlela derrière la caméra. Un grand merci à Jackson. Moi, non, quoi. On est ensemble. Brice Kabeya, le manager. Merci d'être là ce soir. Très bien habillé. Brice Kabeya, le manager. Toujours pene pene maman. Vie de loin. Vie de loin. Soki déjà prêt. Babi, juste après 5 minutes, toujours accueillir donc notre artiste comédien, Charlie Nongi, Vie de loin. Comme on a signé commis, mais c'est Job, frère Job. Donc, avec moi témoignage avant c'est que ça frère Job. On est vraiment très ravis et très content de lui avoir encore ici à Rosetterville. Et puis il est en bonne santé par rapport à des raisons que nous connaissons. Il a été un malade, maintenant va bien. Un grand merci aussi à maman Olive Lembe parce qu'on va nous suivre sur l'RTGA et à Congo Promo TV, Congo South Africa, Bimbo TV. Oyo bakozwa bongo intégralité ya baimage oyo. Ridi Bronco, papa possible. Hein? Bobo, Bobo, Bobo. Ahmed, Ahmed. Pourquoi ça déjà vu de loin, s'il vous plaît? On a besoin de lui ici. Asekisa biso, notre artiste comédien vu de loin. Balobi Bongo, Metropolis. Metropolis, base. Metropolis, Sabino Mobolo. Sabino Mobolo. Metropolis. Prince Kabeya, Kabeya Wetu, Kineo. On est ensemble. Vu de loin, juste 30 secondes aux artistes, tout Matanaye. Asala biso plaisir comme d'habitude. Un grand merci aussi à la présence de Jimmy Belao, Vitesse à Djobourg. Merci d'être là ce soir, Jimmy Belao. Merci d'être là ce soir. Merci pour la présence. Et pourquoi pas aussi à celle que j'appelle Bibi Chepombo Plasma, Strobondo Kakaya, Jimmy Okasana Charmante, Triple Star, Masana ya Paris. On est ensemble. Bobo. Moi, Chamara comme ça, deux artistes. Tous les gars. Les gars, merci à toi, Rémi Boloko. Là maintenant, nous allons appeler notre star de la soirée. Moto oyo tobandaki kozela, moto oyo tolingaka tellement trop, moto oyo Prince Kabeya abandaki tellement kozela, impatient abaki ya Idor Bokwala aza wapi? Charlie Nomi vit de loin. Nous allons compter de 1 jusqu'à 10 pour appeler notre star, notre Ya de loin, notre Job Komone Asika. Nous commençons. Merci beaucoup à FARDC d'être là ce soir en base. FARDC, merci à vous. Babi lelo solo obelaka awa panzi bongisango bien po lelo tokoseka gogo quoi. Vie de l'homme ezalaka tellement terrible. Déjà nga kutu avanda ya awa santé ezalaka bien te parce que asali biso fo. Nous commençons 0 1 2 2 3 4 5 6 7 8. Bonsoir à tous. Bonsoir à tous. Ndenge bofandi kaka boye porte efungami vide loin hein? Très amusant. Hein? Eza très mignon. Elambo ezomona etoboka emata nombre d'avion koleka oyo yo eza normal. Ntango nakoti nayoki ndeko na nga congolais alobi vide alo ekalaka azokufa mais ntango na mutu na yo Yesu kutu oyo biso nyonso tosambelaka chaque dimanche akufaka. Moto akotikala eternel. Soki lelo osepeli na pasi te liwa ya vie de loin, il y aura un jour ya yo mpe kokoka kaka. Likambo na likambo eza na temps nango. Tobetela ndeko yango maboko. Alobi président Brice Kabeya ya mama Lidi napesi ba mbote président Brice Kabeya. Jimmy Belau balobi Jimmy Belau moninga ya Ben Olondo Cédric Banza ba mboka trop. Vraiment bandeko nalingi nabetela bino lisolo moko. Est-ce que bato bamelaka diamba baza awa? Bato bamelaka diamba bazali? Eza na yake moko na kisenso, eza na yake moko na kisenso ye. Amesana komela diamba ya bakongo. Yakende kisenso amesana komela diamba ya bakongo. Baninga ne bayebisi ye maestro diamba ewutaka Bukavu eyaka te. Maestro na nganda ye. Diamba agene, diamba agene, 22 ebetaka te. Maestro na nzela. Mayeto azoya na sakwiti, amoni bato bazokima, atuni bango bozokima nini? Bayebisi Mayeto baluka, basoda bazokanga. Telema azalaki na kwiti, azokontinue. Basoda mpe na mosika bamoni ye, babitie. Comment c'est possible? Bato bazokima biso. Mais tipo azokima te, foto yeba aza na basoda na molili na se banzete. Batikeli ye balabala. Mayeto akomi kote basoda bazalaki, basoda na molili batie atali koto ya motu te. Azonga boye mutu te alinga continue basoda na molili batie susu esali ye somo ye mpe nsomo na molili ye ake kokwela basoda basoda na molili basome ye di anse manianga wapi yoka maestro masta bozala calme koto bambila bapanzani Basoda ba controle ba poche, bamoni eloko te, balobi na esimba nzela teke azalaki kaka na soif ya koyiba. Boyebi lelo na RDC ekoma mwasi soki babalani na mobali, mobali akufi, suka suka famille mobali fe bengana mwa mwasi. Papa moko abanda kofanda na campagne na foyer na ye, abota bana misato, papa akufaka te. Après un mois famille mobali babenganaka mama te. Tala mama azalaki na ma campagne mais akomi kofutela salon chambre na matete na bana misato. Mama akoma koteka mikate mpo bana ba vivre. Boyebi lelo biso bato tolalaka na salon, bakoma kobenga biso bakimwaki, ba trésor mputu, ba boles, mpo ozobeta na milieu. Mama lokola alalaka na chambre matantu. Maestro na kwiti wana 2 heures du matin na ndako mama pase. Boyebi biso bato tolalaka na salon mpo pongi abeya foto boma mwi. Moni ndako molili ya koyiba ndenge. Tel kaza koyiba experience. Azui ba ya kopalpe TV na mutu e. Radio na mutu e. Ventilateur na mutu e. Fer na mutu e. Kifunda ekokaka te. Ndako molili ya kobima ndenge. Tel kaza moyiba experience. Atie kifundu na mutu. Mukongo contre mire. Azosekisa mukongo contre mire, contre mire. Etikali un pas amona porte po abima. Mukongo etutaka interrupteur te. Mwinda epelaka te. Ndako mobimba balamuki, mama moyibi ye, Jimmy Belau moyibi. Tokanisi kokima. Atenge makakeli bango, bonsoir, likata ezali. Balobi kala monoko moyibi mikati ya 2 heures du matin. Nalingi namela kisa banyama. Mama wana alobi papa, nga naza veuve. Moye tobeta yo. Tozomema yo mpa na bino bayeba koza moyibi. Yoka moyibi, ah mais Bomema nga pona biso te na kima ndako batuni okima ndako pona oyo te natiaka fi moko bibishi mbombo zemi ntango baye kotika ye soni wana yango na kima mama wana alobi yango bino mibali bozalaka boye ndenge nini soki otie mwana mwasi zemi fo kima pona nini yoka moyibi ah mais yaka ndenge na match ya Barcelone omonaka te Messi soki atie biso basuka faki mama wana alobi eza ngai Eza ngai formé par Ngadia Dangalios. Tango bozo mona nga faut bozala fier, boza na artiste comédien ya munene ya mboka. Nalobaka yango avantage na vie, nalobaka yango avantage na vie eza kozala mwana Nzambe. Nalie poison 4 fois mais naza vivant. Voilà bandeko, mama wana ayebisi moyibi tokobeta tosima nzela tel que azalaki kaka na sofa koyiba ah, yanga moko ezosimba te nasangisa ekiri azwi deux personnes na boutique bato e na moma bazobuka boutique camion ya la police elekaka te colonel akangi bango Alobi tiens, chef de l'etat azoluka kimia na mboka, bino bozobuka boutique, nazokatela moto na moto prison selo eloko ayibi. Ya liboso leka Jimmy Belao, yo oyibaki nini? Oyo mokonzi kana ayibaki paka biscuit, fongola 14 na 4 obeta combien? Ya mibale Bene Londo, leka yo oyibaki nini? Oyo mokonzi kaka kaka sardine nani? Fongola 4 morceaux obeta combien? Colonel amona de oyo akateli wana bazoseka moninga atikali. Colonel ambi oyo oh, bozoseka ye mpona. Abi te mokonzi, tozoseka ye, tozoyeba te est-ce que okatile boloko na baekolo bie na basakomi bie na bavere, puisque ye ayibi saki ya loso na chesa sukali. Akobeta combien? Akobeta combien? Colonel alobi nalimbisi bino, tolela sizela bosimba nzela mibale bake na bango. Yele maestro lokola azali kaka na soif ya koyiba aidor abandi koforce mapango bato na mateto libabe botunanga nini lupango ya porte ndolo aza koforce lupango ya edingwe moto na ndenge bino moko boyebi edingwe aza parmi bakatiere oyo aganye vi na ye na kaleso mwindu. Maître Lion, un animal sauvage qui mange les gens. Na mama moyibi azoforce portail ya lupango ya edingwe, edingwe mpe kuna azolota bakoteli ye, edingwe alamukaka te, kalisa mwindu e bandage na genou e abimaka te. Na mama edingwe azobima na lupango, moyibi mpe kuna telema porte ezali makasi, azwi makanisi asotemi, moyibi asotaka te, fala fala na edingwe, moyibi atali edingwe, edingwe atali moyibi. Yo moyibi réplique abandi komibundula. Ah, ye edi. Oyebi mosala na biso ya soda eza na buzoba. Babwaka nga parachute banda ntongo ta place na ekwela. Eza ngai. Oyo takinga te vide loin. Nalobi merci na boss Titi. Metropolis base. Metropolis base. Oh, Metropolis. Bato bana ndala. Eh? Ah, ah, ah. Ah, boza trop aimé. Ah, tozala na bino kuna. Ah, tokanga ba photo. Mais botiango na YouTube te. Maître Bodigo. Moyiba tele dingo ya bia yedi. Mosala na biso soda vraiment ekomi na buzoba. Babwaki nde parachute banda ntongo za place na ye kwela. Edinga na bino naza sport. Ah, c'est très amusant. Bosalaka boye mpe ya kokanisa ngai. Ah, président Brice Kabeya. Kasi pesa mpe mama mama Lydia. Azoya. Merci mbongo liboso président Brice apesi nga nakunda yango na banke. Ezo bopikiliki bwa misisipi bwa bokundu bwa nzoto. Eh, mabe fo ekotaka. Eza na mutu moko aza kati na biso awa, Jimmy Belau. Jimmy Belau asali mariage na mwasi na ye. Boyebi mariage ndenge ezalaka, fo kokende na commune. Bakomi na commune, ba couple ebele, mariage civil. Ekomi na tour ya couple ya Jimmy Belau, bourgmestre amelisi mwasi masanga, amelisi Belau masanga. Alobi avant nalatisa bango alliance oyo eza na likambo na couple oyo atelema alo sali mobimba nie boyoka lisolo oyo. Jimmy Belair atelami awa, bourgmestre na katikati, mwasi na suka. Bourgmestre abandeli avant nalatisa bango pete oyo aza na témoignage, alingi aloba likambo na couple asala nini? Tomona mwasi moko abimi na suka na mwana bebe ya une année na zemi ya 6 mois, abandi koyeba elongi ya bango. Mwasi ya Jimmy Belau ntango amoni kaka alobi oyo seke zemi ya Jimmy, mwana mpe ya Jimmy apikaka crise te na mabele. Mwasi wana akomi bourgmestre atuni ye mama olingi oloba nini? Yoka mwasi wana te, monsieur le bourgmestre, nalingi kaka naloba oloba mwa makasi mpo biso bato suka tozoyoka te. Kuna moto sakoyaki Meme na ngai moko mpe na banda kobanga ene mosusu ekozala yango. Ntango mama Olive Lembe Kabila abengi nga, atindi nga na Ngaliema, monta nyonso oyo okotia yokaka lokola batiaka ngo na chance ya tata na yo, yo moto koyeba yo moto osimba resi mama Basango ezoloba mawa nzoka pe kaka ba collègue bayebisa mama ke aza nango. Mama alobi nazosunga mpo oza mwana ngai mais à condition kende Ngaliema. Nake Ngaliema, docteur privé oyo akendaka. Présidence mobimba ye moto asimbanga. Ba yango te. Avant na ye awa nakutaki na nkoma na hôpital nazalaki na matonge. Archevêque, aleka moto nyonso. Archevêque, aleka moto nyonso. Archevêque, Yo bolingo ya motema bebe, yo motema ya mabanza na ngai, Mike Lokamba ye, Lokamba ye, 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 Mike Lokamba. Omoni sikoyo, l'artiste c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info.